Oyo okokokela. Tu vois, maman Tu vois? Coucou Didi. Coucou Dylan. Allez, viens, on va. Euh, Brune, la Brune, responsable, hein? Makasi. Eh, volet vandi mutu. Vieux mo oyebi ka. Eh. Na misala na bana. Donc, c'est chaud. Très Opusi te na mboka oyo makambo nyonso osala yango na retard. Donc, yaka ekoti eka bona bosana yo otiele kiti. Donc, Gianni Faye responsable quoi. Ah, Lolita nayebisaki yo. Eh. Tala saki nanga pesa nga. Bango balobaka oh ake ko kozwa mwana batikela ye mwana e papa fo ozwa mwana na crèche na école. Banda otika mpe otika bapeti andi naoki tikela bachik ba Jean Daniel ba Janine naoki ba réunion de parents bongo mpona kozwa na chik mpona. Félicitations, bon, à suivre la vie de famille El Brina. Olobi. Nakei. Ok. Aza si ya Fai abelaki na janvier, abelaki makasi, asalaki crise, mais Nzambe amawa azongisaki ye na bomoi mpo amonaki aza na bana. Ka ya ngai te, aza na bana ebele oyo oyebi Afai po asalaki bacrise ya tension ya AVC. Mais ilaka akweya noli, omoni bafoto na olakiso ya Fai, ilaka akweya e nazo ntango nazosala première secours ngam nasala yango avant bapompier baya. Nayebisa ya Fai, nabi ya Fai, ata mpo na nga mwasi te, mais mpo na bana na yo tikala. Ya Fai zonga, toza na posa na yo. Nakoloba yango te, naolela. Nabi ya Fai, naza toza na posa na yo, bana no baa na posa na yo. Wana dila nazolela oyo ya mokie. Na simba ya Fai na maboko, naobenda ye, naoloba na maboko, naloba eloko na mai ya miso ekitanga so namoni bafoto nalela. Nabi ya Fai, nazobenge ya Jani, nabenga, nobenge mpena ya Jani, ya Jani. To yoko bien ko akende te. Jani, kokende te, toza na posa na yo, même mpo na nga mwasi te, mais mpo na bana. Ça, c'est important, ça. Obi pompier omema ya Fai ya otoka, ya Fai ya otoka mwa mobali akenda na ndenge moso na pesi yo bafoto otie bato baolela. Naya na hôpital, ya Fai ya koloba te, ya Fai ya oloba shashasha, mais nga nalala te, naolela na butu na binzambe moto oyo, ata mpo na nga mwasi te, mais mpo na bana. Azonga. Azonga. Ya Fai aza kaka na besoin beaucoup de prières. Prière vraiment. Ya Fai azala na mposa ya distraction te, aza na beaucoup ya mabondeli mpo komba na ye nga nde nayebi yango, yanga mpe ye ayebi yango. Tout à fait. Eza sikoyo bien boya mwasi na mobali boyebani bakomba. Oyebi ke ele nde akokende boye, eseke likambo ezosimba te. Ya Fai nde azokende boye, ozomona komba na ye ayebi eza nango na ntina te toloba ngo na bafinga te, bapolémique wana nyonso bosalaka mpo ya Fai alingaka bana ne nyonso, même oyo nga naboti na poto na oyo aboti na Afrique, alingaka bango. Ntango alingaka kufa na janvier na malade, atangeli ye nga komba bana ne nyonso. Nga na yando eh, ya Na oyo Fai- abomba obi ya abimisa. Fai aza besoin de distraction te. Donc conseil na Namoni insistant ngo mingi, Oui, elingi nazo oloba nini? insistant ngo parce que ça dit beaucoup. Nga nde nayebi komba na ye. Aza vraiment na besoin ya baprière. So bo naoloba ngo boye parce que nayebi ya Fai aza na besoin vraiment ya mabondeli, aza na besoin vraiment ya baprière mpo apasa bamoment moko difficile oyo nga nayebi. Esalaka mpasi kotika ye na moment oyo eza kokola neti na korejeter na désert. Akozala ata na mai ya omela te. Ya Fai aza mobali oyo asunganga trop, afutela mama na nga ndako. Ntango mama na nga aza na bomoi, alesa biso kwa bana na ye, akabelanga bambongo mosusu to naloba yango te mpo nabondele.